Motona Mokanda et Lobi, Kolo Yesu, Abongoli, Saul Motema. Sol Azalaki Kaka, Kokane la Bayekoli Yankolo, Peko Lukanzela, Yakosili Sabango, Akei Epai Yanganganzambe Monene, Pe Asengi Yemikanda Oyo, Akopesa, Nabandeko Yalisanga Yavili Yadamas. Alingaki kokende kotala soki akokuta basi to mibali oyo bazali kolanda nzela ya Yesu. Pe akanga bango, pe amema bango na Yeruzalem. Awa azalaki kokende na Damas, kaka na tango akomi pene pene ya ville, na mbala moko, eloko lokola kake elongwe na likolo, engengi pe ezipie akwei na mabele pe ayoki mongongo moko elobi na ye sol sol pona nini ozali konyokola ngai ye atuni mokonzi yo nani pe mongongo yango ezongisi nazali Yesu oyo yo ozali konyokola kasi telema kota na ville Pekuna moto moko akoyebisa yo makambo osengeli kosala. Bato oyo bazalaki kotambola na ye batelemi mayele ya koloba ezali te. Bayokaki mongongo kasi bamoni moto te. Sol atelemi pe afongoli misu kasi akoki komona te. Basimbi ye na liboko pona komema ye na Damas. Kuna asalaki mikolo misato, azalaki komona te, kolia te, pe komela te. Moyekoli moko azalaki na Damas kombo na ye Anania. Nkolo abimeli ye, lokola na ndoto, pe abengi ye. Anania, ye azongisi nkolo ngai oyo. Nkolo alobi na ye, Telema, kende na ndako ya Yuda, oyo ezali na balabala, oyo babengaka etenga mate. Pe luka moto moko, ya tas, kombo na ye sol. Azali kosambela, pe amonaki lokola na ndoto moto moko kombo na ye Anania. Abimelaki ye, akotaki na ndako pe atielaki ye maboko po amona lisusu. Anania azongisi nkolo, bato mingi, balobelaki ngai makambo ya moto wana, bayebisaki ngai mabe na ye, ye asalaki bato na yo na Yerusalem. Ayaki awa po bokonzi ya banganganzambe, bapesaki ye bokonzi ya kokanga bato nyonso, oyo basakolaka te bazali bato na yo. Kasi nkolo alobi na ye, kende kaka, ngai moko nasi naponi ye, po asalela ngai. Akozala mosakoli na ngai, epai ya bikolo mosusu na bakonzi na bango, pe epai ya bato na Israel. Ngai moko nakolakisa ye ndenge nini asengeli komona pasi mpo na kombo na ngai. Bongo Anania akei akoti na ndako yango. Atieli Saul maboko pe alobi. Saul ndeko na ngai nkolo Yesu oyo abimelaki yo na nzela. Atindi ngai mpo obanda komona lisusu pe otonda na molimo mosantu. Nambala moko biloko lokola poso ya mbisi elongwe na miso ya sol.
bongo abandi ko mona lisusu atelemi pe azui batisimo tango alei esili nzoto na ye ezongi makasi Saul avandaki mwa mikolo na bayekoli oyo bazalaki na Damas na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto tobondela Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto Papa Simon Kimbangu kiangani nzambe na biso Papa tobengi yo na eleko oyo Poete eleko oyo ezali ya yo Bino basato ya bule bobongisa ki yango Banda bosalaki mokili pe biso bato Poete bopesi na biso bato si jou Tosala nyonso oyo elingi biso Me mokolo oyo ya yenga 7e jour yo lobite mokolo oyo ezali mokolo ya bule po yo pemaki biso peto pema toye na liboso na yo pona koyoka malako na yo oyo kopesa biso makasi papa Simon Kimbangu kiangali yo moko moni biso bana na yo tobongamaki toye na kati na esiko yo Tovandi na kati na esika oyo pona kokokisa mobeko na yo oyo yo pesaki tango ekoki papa po ete toyoka malako na yo oyo yo ekoleisaka molimo na biso ya mwana papa tobengi yo yaka yo moko opesa biso oyo ekoki na mwana na yo moko moko na kati na esika oyo banda bilenge te biso bakolo Po ete malako na yo etambwisa biso ndenge elingeli yo. Tomitiki na maboko na yo po ete yo moko ozali mojalisi, zala liboso, zala na sima. Fongola mitema na biso ya molimo po ete makambo na yo ezwa esika na kati na biso na tina na lobiko. Oyo yo olingi tokoka kozwa na kombo ya bino misato ya bule tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Batata na ba mama. Touti kotanga mikanda misato. Totangi liboso loyembo ya Dawid. Na chapitre 95 de 1 à 11. Tango totangi loyembo oyo. Yango ezali entre les 150 cantiques oyo ezala kati na Bible. Na 450 cantiques, batu ebele bakomaki, bayebanaki banda David, ti na Salomon, pe basusu, bakombola bango ekomamaki. Po ete ezalaki 100 cantiques, mais 50 oyo etikalaki, ekomamaki na bato bayebamaki te. Yango epesamaki na David po ete yango ekoka kopesa biso bana na tata nzambe makasi psaume oyo touti kotanga psaume 95 ezali parmi les 50 cantiques oyo yebanaki bato te me yango ekomamaki po ete ekoka kopesa biso makasi na kondima na biso tango totali Peto tangi psaume oyo 95 tomoni te na kati na psaume oyo bazali kolobela biso pe bazali kosenga na bana na Israel bayembela nzambe na esengo bapesa tata nzambe merci balakisa monene ya nzambe Poete tata nzambe ye moto akeli nyonso ye moto akosalaka makamu si na kati na bango na yango mokomi alobi esengeli na moto nyonso agumbama na liboso na tata nzambe poete alakisa monene na tata nzambe biso banso pe nyonso eza na kati na mokili Tata nzambe moto asalaki biso
pe tozali ko appartenir na ye yangwana esengeli tokoka ko sanjo la kombo na ye. Dans le psaume que nous venons de lire, c'est l'un des psaumes qui a été écrit par des inconnus, mais qui ont été confiés à David pour que ça puisse nous édifier, afin que nous puissions magnifier l'Éternel. Et ce psaume met en lumière, en évidence, la grandeur de Dieu, la reconnaissance que tout humain doit avoir de Dieu. Pour l'adorer, pour lui donner honneur. Et toute créature ici-bas doit se prosterner devant Dieu, parce que c'est Dieu qui a créé le ciel et la terre, c'est Dieu qui nous a créés et nous lui appartenons. Si ces éléments ont été donnés aux enfants d'Israël, c'est pour que les enfants d'Israël n'oublient pas le bienfait de Dieu, mais n'oublient pas aussi tout ce que Dieu a fait pour les enfants d'Israël. Mais cela était aussi pour leur rappeler le comportement de leurs parents, de leurs pères vis-à-vis des dieux. Ces comportements étaient juste la désobéissance à la volonté des dieux, aux prescriptions, aux recommandations des dieux, qui leur a valu la mort. Et dans cette psaume, on les exhorte à s'écarter de ces commandements, à ne pas s'identifier, à ne pas prendre comme exemple ces comportements de ceux qui les ont précédés, mais qu'ils puissent changer de comportement. Banana Israël, ba bengamaki na mbongwana, ba bongwana, poete tatanzambe akokokanisa bango. Pour que Tata Nzambe a silikelaki baboti na bango pendant 40 ans, azalaki na esengo na bango te, suka na bango ezalaki liwa. Tata, maman, soki psaume oyo epesamaki na bana na Israël, lelo oyo psaume oyo epesami na ngai na yo. Pour être ngai na yo toyeba monene ya Tata Nzambe na nyonso azali kosala mpona biso. Kolala kolambuka ezali habitude te. Le commun des mortels akomona ke alali na ye alambuki. Mais toyebi ke kolala kolambuka ezali volonté ya Tata Nzambe. Tata, maman, mingi balalaki na biso, mingi balambuki te. Mingi pe bamoni tongo ya lelo. Mais ma communauté mon oyote poète Tata Nzambe atiendelo na kati na bomoyi na bango ba communauté oyote tango ngai na yo to komi esengeli to tsanzu na Tata Nzambe ndenge to sale ngo na kati na banzembo ndenge to yebi ndenge to leli e pai ya Tata Nzambe mais na kati na psaume oyo balobi na biso boye soki Boyoki mongongo ya Tata Nzambe bokanga motema te. Ndenge bana na Israël bakangaki motema na Tata Nzambe na yango basilaki nye. Ngai na yo esengeli to mituna. Tango ngai na koyokaka po na bengami mwana na Tata Nzambe. Tango na koyokaka mongongo na ye. Est-ce que la postale est la kayango? Disposition ya moté mananga ya zali ndenge nini? Comment je me comporte quand Dieu me parle? Quand j'entends la parole de Dieu? Quand j'entends les recommandations de Dieu? Les enfants d'Israël n'ont pas vu Dieu comme tel. Ils ont entendu sa voix. Mais vous et moi qui m'agissez ici présents, nous qui sommes les enfants du Saint-Esprit, nous avons une lourde responsabilité parce que vous et moi, nous avons vu Dieu. Est-ce que cela contredit ce qui est écrit dans la Bible quand on dit que Moïse voulant voir Dieu, demandant à Dieu, Dieu lui a montré juste
une partie de son dos. Mais vous et moi qui m'agissons, nous qui sommes ce peuple choisi, dont papa Dianguenga disait dans la Bible, quand vous lisez enfants d'Israël, mettez à la place d'Israël qui m'agisse, puisque nous, nous sommes les élus de Dieu. Nous, nous avons vu Dieu. Nous, nous voyons Dieu. Nous, nous entendons Dieu. Et nous les disons, nous les proclamons tout haut. Que dans Papa Simon Kimba Mukiangani, qui est le Saint-Esprit, nous avons Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Et Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, nous les connaissons des noms, comme on nous l'avait prêché. Nous connaissons les noms de Dieu. Nous connaissons Papa Kisolokele, nous connaissons Papa Dialungana, nous connaissons Papa Diangienda, qui sont dans Papa Simon Kimba Mou. Est-ce que quand il nous parle, est-ce que nos cœurs sont disposés à pouvoir écouter? Que faisons-nous de ce qu'il nous dit? N'endurcissons-nous pas nos cœurs comme les enfants d'Israël? Voilà la question qui m'est posée, voilà la question qui est posée à chacun de nous. Pour que chacun de nous en ait conscience, se pose cette question. Chers frères et sœurs, ne soyons pas dans le déni. Si nous banalisons, tokomonate, motuna oyezali motuna pamba. Mais motuna oyezali motuna yesolo. Oyezali kotuna ngai na yo na kati na motema. Balobi, soki, tozali ko yoka mongongo na tata nzambe, tokanga motema te. Eske ngai na kokanga ka motema. Tango papa simo kimbangu kiangani ya kolobaka na ngai. Eske ngai na kokanga ka motema, tango ye akosenga ka bolingo. Tango ye akosenga ka mibeko. Tango ye akosenga ka misala ngai na kozalaka ndenge nini. Po ete moto bakolinga ka bakomema ka ye na kati na motema tata mama. Ngai na kati na motema na ngai nani azali. Nani avandi na kati na motema na ngai. Soki nzoto na ngai ezali ebomba melo ya tata molimo mosanto. Yangwana motuna oyo ezali motuna ya sikisiki. Po ete ngai na yo tomituna. Disposition ni nazali na yango na kati na motema na ngai en tant que chrétien. Est-ce que je suis à l'écoute de ce que le Saint-Esprit me dit, puisque je me reconnais être son enfant et sa créature? Voilà l'essence même de l'interrogation qui nous est posée. Ainsi, chers frères et sœurs, pour que nous puissions être disposés à écouter Dieu, à l'adorer, comme nous l'avons fait, comme nous venons de le faire au travers de Jean, nous devons respecter les commandements de Dieu, tels que cela a été donné aux enfants d'Israël, comme nous venons de les lire dans Deutéronome, qui constitue le rappel des commandements de Dieu. Si ce rappel a été fait aux enfants d'Israël, c'est parce que les enfants d'Israël, tout au long de leur cheminement, sont arrivés à un point précis, un point capital, qui était nécessaire pour qu'on leur rappelle la volonté de Dieu. Mes chers frères et sœurs, nous connaissons ce qui s'est passé à Gilgal, là où Josué a posé 12 pierres qui représentaient les 12 tribus d'Israël. À l'entrée de cette ville qui leur a été promise, la ville de Canaan, qu'est-ce qui s'est passé? Puisque les enfants d'Israël ont douté, Dieu les a confondus. Et il a juré que ceux-là ne pouvaient pas entrer dans son royaume céleste. Nous le savons que seul Josué et Caleb et tous ceux qui étaient nés dans ces parcours du désert qui sont entrés. Chers frères et sœurs, nous aussi qui m'agissons, depuis le commencement du mouvement qui m'agissent, depuis le commencement de l'église kimbanguiste, nous avons cheminé, nous avons avancé jusqu'au centenaire. Et avant même, Papa Dianguenga nous donna les commandements pour que nous puissions les lire, parce que ces commandements
nous montrer la voie. Parce que ce commandement montrait que nous sommes arrivés à cette période où Dieu ferait des merveilles, où Dieu montrerait ce qui est essentiel pour que nous puissions traverser et entrer dans l'ère du kimbangisme. Mais les commandements qui nous sont donnés chaque fois doivent aussi constituer une interrogation, un questionnement. Est-ce que nous les mettons en pratique dans notre vie quotidienne, dans notre façon d'être, dans notre comportement, dans notre conduite de tous les jours? Est-ce que Mibé Kotorotia Kayango en œuvre? Est-ce que Torotia Kayango n'a pas dit n'a étant le linabiso? Ce qui te kayango, tata maman, toi, kambiko. Ce qui te ressale la kayango, te essengeli nangai na yo, toi, yébate. Na l'air wana tozaliko. Endurci l'imité manabiso. Moi, et toi, sale la zambé na solo et zanité. Yangwana, tata maman. Mibeko et zali bolingo. Yangwe, kope sakamoto, honneur. Mibeko, yangwe, kope sakamoto, kilo. Mibeko ya kwe kope saka moto elonga. So kingai na yoto tosi mibeko te eko za na so pasi. Yangwana tata mama. Tango nyoso bazali kotange na biso mibeko. Tango bazali kotanga yango ngai na yoto prendre mesure na yango. Poete nzela mosusu ezalite. Oye kope sa biso lo biko. So ki to tosi mibeko te. Po na kati na mibeko. Ezali kotosa tata Nzambe. Ezali kolakisa bolingo epai ya moninga. Pe ezali kolakisa bolingo epai ya tata Nzambe. Yesu Kristo a rejime mibeko na makambo mibale. Molimo mosanto a rejime na makambo misato bolingo mibeko misala. Ngai na yo na mokolo na lelo. Oyo yo to traverse, oyo to koti. Na deuxième siècle ya kimbangisme tozali esika nini. Voilà mon tuna oye tuna melinga inayo. Tata, maman, ton content à la Bokanda, il y a les actes des apôtres. Histoire oye ton outikotanga, bisoman sotoye biyango. Ezali conversion, il y a solde de taxes. Oyo yo akomaki, apôtre Paul. Mais solde de taxes, Yé Azalaki Nani. Yé Azalaki Moyuda. Yé Azalaki un religieux juif. Yé Azalaki Nakati na congrégation. Yaba pharisien. Nakati na religion ton na congrégation, ton église na bango. Bango Bazalaki très puissant. Poete Bazalaki ko siégé Nakati na tribunal juif. Oyo ba bengi Sanhedrin. Nakati na tribunal juif, oye zalaki à l'époque romaine, et zalaki na 70 places. Bango ba zalaki occupé une grande portion, yaba place. Pe nakati na tribunal juif, ba tiaki, ba promulgué, ba édicté mobeko. Balobi, mobeko, oyo totie, zali mobeko, oye zali ko défendre, oye zali ko empêcher. Que quiconque oyazali moana na Israël a le bakombo ya Yesu Christo dans toute l'étendue du territoire d'Israël. Donc moto a koki kolo bakombo ya Jésus Christ te na territoire mobimba ya Israël. Wana ezalaki loi oyo ezalaki voté na kati na territoire mobimba. Ndenge sol de taxe yé azalaki moko na kati na bato bazalaki makasi bazalaki na conviction était résurrection peliwa ya nkolo Yesu ezalaki ya solote ezalaki likambo ya lokuta oyo yo quelques juifs balingaki bakoti ça oyo ezalaki koya ko perturber idéologie na bango to théologie na bango. Yé, Azalaki na
une ferme conviction à Sengi Mokanda, na tribunal juif, comme avait dit Sanhedrin. Pour être évapé, ça y est, Mokanda a kende, qu'on persécute, bato banso, oye, bazalai kondimela, nkolo Yesu. Nakati na tribunal wana batatala ba mama ba pesa kiye ba lettre officielle pour être ba pesa ba mandat d'arrestation pour être akende kokanga moto nyonso oyo azali simplement soupçonné d'être chrétien. Tomoni ke na tango wana persécution ezalaki makasi. Soki totali persécution ya tango wana tokoki kotia yango en analogie na oyo et salami na naissance ya église kimbangiste. Persécution et zalaki na banguna ndenge bayaki ko persécuter bato banso oyo bazalaki kondimela papa Simon Kimbangu na lingomba oyo ye ayaki nango na kati na sepe na mosala na ye. Sol de taxe ye andimaki mosala wana azwaki yango vraiment au sérieux et puis en même temps tango azwi ba mandat wana azalaki même ko approuver condamnation à mort ya bato mosusu bazali kosalela nkolo Yesu. Donc soki totali ndenge tokotangaka ye azali parmi les plus grands persécuteurs ya bato banso oyo bazalaki kondima christianisme. Mais voilà, pour étendre la communauté de l'Ecclésiaste, il y a un temps pour tout. Même si lui était convaincu que tous ceux qui suivaient Jésus-Christ n'étaient pas dans la droiture et qu'il a accepté des mandats pour pouvoir les persécuter, un jour, il a demandé à aller à Damas. Et pendant qu'il partait avec une cohorte de gens qui les suivaient, avant d'arriver dans la ville de Damas, une lumière resplendissante l'a fait tomber par terre. Lumière ya monene lokola kake uti na likolo et kwesi na se. Pe tango akweyi na se ayoki mongongo monene. Oyo ezali koloba na ye. Sol, sol, pourquoi me persécutes-tu? Hier, ils ont dit, Seigneur, qui es-tu? Jésus, lui a manifesté lumière, Wana. Alors, il dit, c'est moi, Jésus, que tu persécutes. Dans la conversation, il y a un zambé dans le monde. Moto, oyo azali kokende. Na objectif, il y a ma mère, il y a un peu de passe. Nabana na tata nzambe, nzambe ye moko a intervenir directement. A quoi si yepo na konakisaye makasi na ye? Pourquoi me persécutes-tu? Nzambe a lakisi ye alobi, telema, kende na liboso oko kende na balabala babengi la droite. Na maison de Juda, soko kei, kota wana, oko mona moto, oyo ako yako sali sa yo. Sol de temps, tata na mama yé a libaki. Pour être yé a mona ki bokasi, ya Yesu Christo a yé koko esaye, a yé ko loba na yé. Yé mouta zaraki na likolo yé en punda avec toute la puissance, il se le trouvé en bas. Punda na likolo. Bato bazaraki na yé ba yoki mongongo, me baboni motote. Amitiki, a telemi. Tango zali kota la kaniska zali komona, mais il est devenu aveugle. Pour être à Kende Sika, Balabaki Naye, Bato Bazalaki Naye, Basimbiye, Namaboko, Bazali Komemaye, pour être à Kende. Akei Akoti, Nde Azalaki Kosela. Tata, maman. Pour la nini, Namokolo Nalelo, Tozui, histoire, Oyamone, de la conversion, y a sol de tasse. Pour être conversion, y a sol de tasse, et Zali Kolakisabi sont Mbongwana. Mbongwana oyo basengi na bana na Israël. Mbongwana oyo basengi na ngai na yo. Balobi soki lelo yo yoki mongongo
yatata nzambe kokanga motema te seul détail sakanga ki motema te yé andimaki. Il avait confiance en Jésus-Christ. Et pour avoir confiance en Jésus-Christ qu'il combattait, il s'est humilié. Tout ça pour moi, on a acte on a l'humilité. Moto a mis ici. Moto y a zala qui n'a l'olendo. Moto y a zala qui n'a goi goi. Moto a mis ici. À sa plus simple expression, paix à l'obi oui. Na instruction oyo Yesu Christ a fait signer. Pour être à kende pa Yesu à l'obi. Na tina été à kopa kozwa l'obiko. Yé a moni ngolu ya Yesu Christ. Pour être mis sous les yeux comme maillé, na tina ya kosa la mabe. Yesu a bomi yango. Dire oui à Dieu. Avoir confiance en Dieu. Et comme il dit ça, il y a tata nzambo. Wane zalaki biloko ya liboso ya zalaki na yango. Tango ye akeyi ba tata la ba maman. Trois jours avant d'aller komona te azali ko lia te. Azali kaka kosambela. Pour être azalaki na conviction, azalaki na foi. Juive, oye zalaki. Na mibeko ya solo solo na ndenge ya religion na bango. Tata nzambe asali nini? Yesu Kristo mwana na nzambe akeyi kaka na kati na Damas amoni Ananias alotisi ye ndoto abengi ye Ananias. Ananias a répondre oui mon Seigneur. Tata maman son a répondre oui et pas ya Yesu Kristo amikitisi. Ananias a répondre oui. Mais à l'obi, yoka, oyo na kolobana yo. Telema, kende, na balabala ba bengi la droite dans la maison de Judas. Oko mona na kati ya, esika wana, sol de tas. Ye azali wana azali kozela yo, po ete oti ale le boko, ako kako mona. Kombo ya sol de tas, e ye banaki, na bato banso, bazalaki kolanda Yesu Kristo. Ananias a répondre. Jésus, n'est-ce pas que nous avons fait un peu de la motoana? Mais motoana a dit que nous avons persécuté le bâtonnaio. Nous avons fait un peu de pêche. Nous avons sacrifié la terre pour être à la cannabis. Mais hier soir, le pire, Kende, il y a tout ça qui fait à Kende. Tangwa kei a moni ye, a banga ki yete, a soa ki yelo kola ennemi na yete, a bengi ye mon frère Sol. Yesu Kristo oyo yo mona ki nanzela, oyo ameni yo awa po eto kwa komona ye muta tini nga natia yoro boko, po eto kwa kore kure le vi na yi, vu, omona ni susu. Ye a kimaki, a samela ki a tia ki yoro boko, pe, miso na ye mona ki batata na ba mama. Miso na ye tango akweyaki e komaki na ba ekaye. Tango ba tiye loboko. Ba ekaye kweyi na miso na ye, miso na ye ba niko mona. Na tango wana, sol de tas amoni monene na tata nzambe. Nde wana ezalaki akt ya konversyon na ye. Ezalaki maboko ba tiyaki ye, ezalaki batem. Oyo ye azwaki, kweyi asala na nguya ya tata amoni momosan. Tata, maman. Histoire Oyo et Zali Monene. Et la ici transformation complète, radicale. Il y a sol de tasse. Oyo, il y a un carré sous sol de tasse, c'est comme l'apôtre Paul. Pour être avant la fin de la Damas, pour être à son apôtre Moussou. Tata Nzambe, il y a mon temps pour la vie. Nzambe, mon temps pour Bengata, à peine. Nzambe a fait six émissions. Pour être à comme à mon ombre na yé, à qui ne commande à pas si na commande à yé, na divulgué, copanta, lingomba o na kati na mobi mobimba. Yé, en disant qui oui na yé, et en disant qui oui. Pendant la tango wana, yé, en disant qui la transformation complète, y a vu na yé,
atikaki na emanso oyo ezalaki na ye na bonzoto alataki nguya ya molimo mosanto quand bien même pasteur bazalaki na ye na kati na congrégation juive bazalaki kongina ye bato bazali kokamwa mpo na nini changement boye mais ye ayikaki mpiko mpo ete amonaki ke nzela oyo ye alandi ya yesu kristo ezali nzela ya lobiko tata maman ngai na yo na mokolo na lelo nini tokoki kozwa na kati na histoire oyo totangi yango esengeli elelisa ngai na yo ngai na yo tozalaki na banzela ya ndenge na ndenge yesu kristo abengi biso na kati na lingomba na ye totikaki banzela nyonso totiki nyonso ya kala mpo tokoma bato ya sika mpo ete tobanda vie ya sika mpo ete tokoma de nouvelles créatures de nouvelles personnes Saul de Tarse akomaki apôtre Paul akomaki moto ya sika mbongo wana emonanaki epai na ye likeseni emonanaki bato bakimi ye mais bamoni ke na motivation azalaki nango na ndenge azalaki kolobela mpo ete azalaki kose repentir ntango nyonso kolakisa te ngai nazalaki na nzela ya mabe yesu aye alakisi ngai ngai na kolanda kaka yesu ntina suka malgré les persécutions malgré les souffrances endurées malgré les turpitudes de la vie il est resté ferme dans sa croyance dans sa conviction dans sa foi amoni pasi ya ndenge na ndenge ti akei kokufa na kati na boloko tata mama tala persévérance ya moto oyo oyo ntango achange azongi lisusu na mabe te ngai na yo na mokolo na lelo tomituna tolobwaki na kati na mabe tozwi bateme tolobi na tata nzambe ke banda lelo yo tokolanda yo ntina suka eske tozali kopersevere eske wi na biso ezali kaka wi ndenge balobi na kati na mokanda na Matthieu 5:37 que votre wi soit wi que votre non soit non Saul de Tarse apôtre Paul alobaki wi et son wi a demeuré jusqu'à sa mort est-ce ngai na yo wi otolobaki ezali kaka wi est-ce que ngai na yo tozali na persévérance yango wana na psaume balobi na biso soki lelo yo tozali koyoka mongongo ya tata nzambe tokanga mitema te tata mama yo moto oyo nzambe asali kokanga motema na nzambe mpo ozwa nini soki tokomaki bandimi toyebi tete mpo na kobikisa molimo na biso Saul de Tarse a changé de voix radicalement directement mpo na kobikisa molimo na ye azalaki kotala su bafarisien te oyo bazalaki kopersekute ye mais ayebaki ke nzela oyo azali kolanda ezali nzela ya solo ngai na yo tozali kolanda nzela ya tata nzambe yesu kristo tata molimo mosanto eske tozali kaka na détermination tozali na yango ndenge apôtre paul azalaki na yango yango wana tomituna basengi na ngai na yo tata mama mbongo wana mpo ete ngai ngai na yo toyoki mongongo ya tata nzambe toyoki mongongo ya yesu kristo toyebi ye na kombo na ye toyoki malako enseignement ya tata molimo mosanto toyebi ye banda koyala ye ya liboso ya mibale ya misato tozali koyoka malako na ye ti sikoyo eske na mitema na biso tozali ndenge nini position na yo positionnement na ngai ezali ndenge nini tata molimo mosanto azali koloba tina mokolo na lelo bareunion ya mabe ezali kaka tina mokolo na lelo bakonsili ya bure ya mike mike ezali kaka tata mama eske yo oza na kati na esika wana eske ngai mpe nazali na kati na esika wana ye azali kosenga biso mbongo wana tata mama totraverse étape monene toyebi yango na banzembo si seulement si tozali koyeba profondeur ya likambo tozali koyeba towuti toyuti koleka centenaire tokoti
na deuxième siècle oyo tatanza mbé alingi asala likambo na ye oyo tatanza mbé alingi pesa esengo na bana na ye oyo tatanza mbé alingi akabola bato bana na satana na bana na nzambe tozali koyemba yango est-ce que tozali kososola koyemba ezali likambo te mais ezali kososola bantando balobi nkungaka wako kanzi victori. Ce n'est pas la mélodie qui compte, mais c'est le contenu. Est-ce que les gens ont un gai na telami na zali kote ya yo ozali wana ozali vraiment moi na yanzabe? Est-ce que ozali ko sale la bolingo mibeko misala po ye alobi ko bunga nyonso ozali lisumu? Papa ozali ko senga na ngai na yo na tango oyo po ete alingi te tokoka ko bunga. Alors, la première génération, to bikite. La deuxième génération, to koi yami sata, to koi yami ne. On lui a dit que piso baso. To zara na kati na esengona ye. Est-ce que ngai na lingi yango? Est-ce que yo pe lingi yango? Est-ce que tu le montres dans ta conduite de tous les jours? Omoni tata, maman, motuna epai yango ezali. Papa zali ko senga biso mbongwana na exhortation na ye papa ye moko akei kotanga ake ko prendre comme référence kotanga na ndako Jean 3 1 9 ake ko zwa Jean 3 1 9 azui entretien ya Jésus-Christ na Nicodème. Nicodème azalaki pharisien monene nganga ya nzambe monene oyoyo bazalaki ko persécuté bato bazali ko landa Yesu Christo mais ye pa ye azalaki tango nyonso ko yoka malako na Yesu Christo na moyi azali ko yoka azali na pokwa ko ete azalaki na kobanga en fonction ya foi na ye oyo ezalaki ya bafarisien mais na pokwa akei kokutana na Yesu Christo kotu na ye maître yo zali koloba ete tokoka kobongwana tobota mambala mibale me ndenge nini ngai mokolo boye nakoki kobota mambala mibale Yesu Kristo alobi na ye ezali na nzoto te ezali na molimo kobota mambala mibale ezali kose etre régénéré devenir une nouvelle personne en se repentant nako confessez ma soumou na yo, pour être tatanzambe à sokola yo. To bota makana nzoto, mais zengeli pe to bota madame olimo. Papa zali ko senga biso li keseni. Ye zali ko senga na yo nanga kimbangiste, bana ya papa molimo mosanto. Pour être ere oye zali elimo mosanto, ye zali ko senga li keseni. Yangai na yo e mona na miso ya bato. Na nzembo ya jeteki moko bakoyembaka papa alobi nalingi na sabino na kati na mokili est ce que vous êtes prêt atunaki na ngai na yo est ce que vous êtes prêt bana skut balaka skut toujours prêt est ce que ngai na yo kimbangisi tozali prêt na bolingo mibeko misala omoni tozali kozela te papa aloba abeta piololo. Alobi kaka mbala moko bolata uniforme tata mama azali kolakisa biso alobi lelo bolata so eloko mosusu te bolata kaka uniforme po ete nalakisa bino na miso ya bato na mokili mobimba lelo yo soko ozali kotambola na vere blanc lelo yo ntango ozali kotambola mama na vere blanc ozali okangi kitambala motuna liboso bakotuna yo e mama yo oza kimbangisi. Eh hey, tata, yo zali kimbangiste. Tala papa tie biso na kati na motalaka. Po ete mokili mobimba ye mona biso. Tata, mama, tozali ndenge nini? Ye azali kosenga na biso likeseni. Papa longi, likeseni na sengi na bino e monana na miso ya bato. Nzambe asengaki na sol de tasse mbongwana
ye abongwanaki akomi apôtre Paul na mobiba na nzoto tina molimo papa molimo bosanta zali ko senga na ngai na yo changement mbongwana likese ni na sengi na dino limo nana omi soya bato misa na ya dino miso etango likese ni limo La misa ya solo eteni otra timo timi ata nasiki ata nasoli dikese ni limona ata nasiki ata Tata, maman, Kimbangis. Tata Nzambe, oyoyo, asalabiso. Alingi tenga ina yotobunga. Azali kosenga bino, kosenga biso mbongwana. Azali kosenga biso likeseni. Likeseni na bilamba kola tate, batata na mamama. Likeseni na ezaleli, evangeli, esaleli na biso. Ezala conforme na ba prescription na ye. Et dans la conforme na éthique qui m'angiste. Tant que je suis na je suis un homme, je suis un homme, je suis un kaka na bolingo mibeko pe misala. Ata ma fingi yo, kolandate, ue la kaka bolimo na yo, ndenge apôtre Paul alobaki oui. Tant que je suis oui, oui na ye, et dans radical. Et à profond, à connaître transformation, métamorphose profonde. Batata la maman pour la recevoir, ça te retourne en Philippiens 3, 13, 14. Namokanda en Philippiens 3, verset 13, 14. Azali Kolomela, la poursuite de la perfection. Tango yé, à mon été, Nzela, ou yé, à Nzela, à solo. À faire fi, ya ko finga nyoso, na ba pasi nyoso, ya zali ko tali kaka yeso. Po eta lingi akoma azwa elonga. Alingi azwa elonga lobi, ye aposani nyoso ezalaki na sima. Miso na ye zali ko tala kaka na liboso, azali ko kende vers le but, po eta a remporté le prix de
la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. C'est-à-dire, il y a des années qu'on s'est comparé à la coureur de compétition de la commune à Hébreux 2, verset 1. C'est-à-dire qu'on concentre force, là, énergie, là, nyonso, pour être à Koka, Kolonga, na Kati, na Vinaye. Alors, puis, pour être à Longa, et c'est de l'amour, on a face à face, na Jésus Christ. Nebalobi kwa banunga nga kolo wa bevui kwanga moto nyoso akolonga ka akozwa ka victoire ye alobi na pasi nyoso na moni na lingina zwa victoire tata mama ngai na yoto zali ba kimbangiste na pasi oto komona ka mbula mbula ya biso misala misala ya biso ntinza ni toko sala toko tonga nkamba resulta ni to lingi kozwa devons nous perdre notre vie Toto lingi, tozwa elonga ya mwana batata na mama. Papa Simo Kimbangu alingi ke tozala na la poursuite de la perfection. Po ete tozala, ndenge papa ki soloke la lobaki, tokuta na bango de l'autre côté. Pe balobi na biso batiki bisote. Po ete sol de tars, Jésus atika ki yete, azala ki na yete ango nyoso. Papa alobi bo meka, toko sali sabino, ya mwana tata mama. Quelle que soit les difficultés, tango si o sosoli e ke ozalaki na kati na mabe ozongi na nzela ya solo yika mpiko ata batu balobi po ete soki oyiki mpiko elonga ezali na yo elonga wana nde kozala de l'autre côté kozwa couronne de la victoire oyo yo apôtre Paul azwaki yango mpe nzambe na biso alingi tokoka kozwa donc to naître de nouveau tous à la foi, tous se repentir, ma tata na ba maman, qu'on se repentir, qu'on confesser, mais na pouki pour le bâti na lingi tata nzambe ne papa, yangel ya lobaki, yo zolo ba, nga na lingi nzambe, mwe motu aza na liposo na yo lingi yete, nenge ni nyoko lobaki o lingi nzambe. Pona ni toko linga na kate, parce que tozali na goi goi, parce que nous en dirsissons encore notre cœur, nga ina ye, tina liwa papa le biyango nga ina ye jamais to kolobana papa le biyo ye biyo ezala bakuna to se ressaisir ba tata na ba mama to andirsir mitema na biso te to senga na ba pardon Ananias tango amoni sol de tas abengi ye limite abengi ye mon frère ata moutou a percepta ki yo ata moutou a sala ki yo pasi benga ye moninga tango bengi ye moninga okokisi bolingo oyo tata nzambe asengi epai na biso tika te ezala boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosanto amen notre père qui es aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel donne nous aujourd'hui notre pain de ce jour pardonne nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.